Olha as crianças na rua, olha os homens mutilados. Seja quem seja amor, mas que receberá a paz. Diz que a vida melhorou, das melhoria. Tararararam, tarararara. Bon, oyo eza nzembo moko na banzi bana Luanda ba comprendre yango déjà. Bon, eza nzembo yango feza esali ya ba 26 heures, so nabosani te. Bon, nalukaki yango na YouTube. Bon, nalingai natia yango na ebandeli ya émission na nga. Po nzembo yango ezolobela mpenza maloba oyo ngai nalingi nalobela lelo. Bon, eza concernant bato oyo ya nzela. Bon, avant ya kobanda comme d'habitude, tobanda. Boa tarde, guten tag, bonjour. Bon, la reine aye. La reine soki aye seke likambo ezali. Bon, na souhaite bato nyonso ba dimanche malamu. Bon, sikoyo la reine alingi asolola. La reine likambo oyo alingi asolola esalaka ye pasi. Sikoyo na pasi wana esalaka nga esengeli sikoyo na partage yango na baninga na ngai. Bon, sikoyo la reine alingi aloba nini? La reine alingi aloba likambo oyo la reine alingi koloba ezo concerne deux personnes. Bato yango ezali ke basi na mibali. Sikoyo mpo na mokili toza kaka basi na mibali nde Nzambe asala mokili oyo. Sikoyo eza na basi ya malamu, eza mpe na basi ya mabe. Eza mpe na mibali ya malamu, mibali ya mabe. Makambo mabe, mabe wana eza sikoyo lokola makambo ya mabe. Bato bazanga bolingo kati na bango. Yango nalingi nalobela sikoyo lelo. Sikoyo la reine alingi aloba mpona concernant bato oyo balalaka libanda. Omoni ntango tozalaka na bambongo na biso tona omona mingi bana, bana misusu oyo bazangela bapara balala libanda, donc baza na bandeko te, ape bamikolo lisusu bamikolo vie ebeba, bakoma na bango, bamisusu bakoma koyiba, bamisusu bakoma kosenga bambongo na butu. Omona atandi carton alali. Donc likambo mpe esalaka nga mpasi komona makambo ya maka na bamboka na biso, mais bato bapreferaka kutu bambongo na bango basalela yango loyenge, bamelela yango bamasanga na bango, basilisa yango mpa basi ke bakende kopesa bana wana. Basi mpe baprefera mbongo na bango malamu bapesa bango mpa bagigolo ke bakepesa bana wana. Donc yango wana eloko oyo ngai alingi nalobela lelo. Awa mpe na poto makambo wana mpe ezosalama. Awa mpe na poto makambo ya bongo ezali. Eza mpe na bato ebele balalaka libanda, ezala mindele, ezala bato mwindo. Ntango toyaka toyebaka ke bamindele mosusu balalaka libanda, me lelo ekóma na bato mwindo, bandeko na biso mpenza bauta Afrike bakóma mpe kolala libanda. Sikoyo ngai sikoyo na motema oyo Nzambe apesa ngai nayokaka mawa komona ke moto azangili esika kolala, eh? Soki ezalaki nango ke okozwa no moto nyonso lokoti oza na yo na bana na yo okotisa ye kaka na ndako, okoki kosala. Me biso mpe na poto oyo bandako na biso ezalaka deja compte. Omona bana baza na bachambre na bango, yo mpe chambre na yo kote yo boye. Bon, okoki mpe kozwa bato ya bongo, me soki ke ozobanga, ndeko na nga, zwa sikoyo role na yo. Okoki mpe kosunga bato wana na nzela. Ntango mpo ozolekala oza na 1 euro, obwakeli ye 1 euro wana mpe ekoki kosunga ye mpe asombi lipa alie, asombi mpe na mai kaka na 1 euro wana. Omoni yango ngai alobaka chaque fois 1 euro ekoki mpe kobikisa motema molimo ya moto. 50 cent ekoki mpe kobikisa molimo ya moto. Yango wana bandeko na ngai, nakosenga mpena bato bazalaka mitema ya mawa, tokoka kosungaka bandeko na biso anta prière. Anta oza na mbongo te, na ntango osalaka kaka baprière, ozotika kaka bato oyo baza na mpasi na maboko ya Nzambe. Nzambe mpe asalaka, eza deja un plus ozali kosala mpona bato wana. Sikoyo eloko mosusu na nini naloba lisusu, ndenge ezalaka ke omati metro. Omoni soki omati metro, bato wana oyo basengaka bambongo bakoti, baclochard bakoti bapena, soki bazosenga bambongo, soki oza yo moko opesi mbongo eza na problème te. Mais soki okutami kaka na moninga moko pembeni na yo, camarade moko bobimaki boye, bomati na bino metro, epesili mpe ke bato wana mpe bakoti bazosenga bambongo. Sikoyo ezalaka ndenge nini? Ndenge nango te kaka koloba eza na deux sortes ya bato. Sikoyo soki okutani na camarade moko boye aza motema mabe, omonaka ntango yo kobimisa kaka mbongo opesi bato oyo basengaka bambongo wana, omona camarade nako oyebisa boye: "Hey, yo ozopesa bato oyo mbongo, oyebi te ke bato oyo bazalaka na bakisi? Hey, yo kopesa ye 1 euro na yo, omona ye ake travaille yango, omona mpe vie na yo mpe ebebi, makambo na yo emarchaka lisusu te, okomi kaka boye na boye." Eh, keba keba makambo mosusu tozomona ezokutana biso na vie eza mpona bato oyo kopesa bato bambongo. Ndeko na nga, omoni eloko kaka nga nakoki koloba eh? Eh, eza ya solo, eza mpe lokuta. Na bantu mpe bozali bokomprendre te oyo oh, la reine alobi so eza ya solo eza lokuta mpo na nini. Bon, eza ya solo eza lokuta na sens nini? Eh, na mutu oyo ya motema malamu, ntango ozopesa mutu mbongo, antuka okopesa yango mpe na motema malamu. Na sa motema no, ntango ozopesa, ozopesa yango na mawa nyonso, mpe ozolobaka Nzambe esunga mbongo napesi ye esala bien kati na ye, asomba mpe mwa lipa moko boye, mwa eloko moko boye alia, comme ça epesa ye kimia, epesa ye mpe santé malamu. Omoni wana, ntango ozoba maloba bongo, moto ata même azalaki na bakisi na ye, même azalaki moto ya mabe, akanaki eke esalo mabe, yebaki mbongo wana Nzambe akobongola yango ekóma malamu. Akosalaka yo ata eloko moko te, maloba na ye mpe kozala sans effet. Mais yo sikoyo, moto ya motema mabe, ntango olobi-lobi déjà, nsima na suka nango eh, naka na ene ah, azwaka ata 50 cent te, yango ma opesi. Mais yeba yango eh, ndenge tolobaki, Nzambe azalaka kati na biso, Satana mpe azalaka. Omoni yango, mona ntango mosusu ozosala likambo, ozolobaki nakende, ah, nasala boye, ah, nakosala te, nasala boye, molimo de ya doute eh? Yebake ezaka bato, Nzambe mpe azalaka na kati, Satan mpe azotita, Satan mpe atindaka yango na bino bato ya mitema mabe. Ntango ozobimisa mbongo na kolobaloba yango, omonaka elobilobi ozosala makambo na yo ezosimba te, mpo ete bato wana mpe baketi yo mpe na kisi ko ezwi yo mpe. Ntango yo koboloba yo te, makambo na ngai ezopesa esu te, seke eza kaka banoko e, eza batata leki hey, bato Afrike bandoki taka bakoma kokanga biso, bachange bakoma okepa banganga, rien eza nango bango te, yo moko ndo miloki eh? Po ete ozopesa moto mbongo, ozolobaloba yo, kasi mbongo wana eza su Nzambe asimbi yango eloko te. Na ntango wana Nzambe atalisi yo mokongo, atali yo kaka boye, ekei, Satan asimbi yo, ma apesi bake travailler mbongo yango. Yango bandeko na ngai, eza conseil oyo la reine Nzinga azomemela bino. Bolandaka ngai na bokebi nyonso. Ntango bozolanda ngai na bokebi nyonso, mpo oyo nazoloba na banza na tala alobi nyonso te, bino mo mpai bozali bozobakisa maloba mosusu. Yango na bandeko na ngai, tosungaka bandeko na biso, ata bandeko na biso ya bato mwindo oyo bazolala banzela wana, tosekaka bango te. Lelo ekóma kaka koseka, omona ei garçon wana e asimba ye kisi, tomona ye te. Ntango nalekaka wana, tomonaka ye te, akóma kosenga mbo, akóma komela masanga te, e akóma kolangwa e mama na ngai ye wana e wana kutu esili, akokufa kaka boye. Kaka te tokolela ye, ah, kaka te kolela ye, bakolela nde yo, ye te, yo nde yo. Ye aza na pasi te, ata asimbaki bakisi na ye, ata soki asalaki nini, ya yo eza nini eh? Ya yo eza nini eh? Mpo na yo lukaki osunga moto wana eh? Soki ozopusana pembeni na ye te na baprière, sunga ye eh? Soko eloko nga nakamwaka yango, bato tolingi koseka bato na ndenge moko ya kosakana te. Yango ozomona bandeko na biso bakomi kaka kokufa na poto, mpo ete kozanga bato pembeni eh? Bato yango bakoki na bango mpe koya ndenge nga nalobaki. Omona moto aye azotyola yo lisusu, siko na moto aza na pasi, ozotyola ye, omoi te ozobakisa ye kaka pasi na pasi, Moto oyo aza na pasi, ntango ozoloba na ye maloba malamu, ata kutu motu na ye ezalaki déjà kobeba mwa moke, omoni malamu eh? Ezalaka malamu eh? Mabe mpe ezalaka mabe. Zwa motu wana kaka oyo azobela eh? Bamba ye ata nzete, oyoka ndenge akomona pasi. Mais simba ye kaka na loboko boye, yamba ye, omona kaka mpe pa ya kozala ndenge akozwa kimia. Yango bandeko na ngai, totika mitema wana ya mabe wana, totika yango, totika yango, totika yango, totika yango, ekozala bien mpo na biso. Tosunga, ezala mindele, ezala bato mwindu, tosunga bango. Bamindele wana bazalaka baingénieur, bazalaka badocteur, lelo bakóma bato ya nzela. Toseka bango te, toyebi te eloko nini ekomisaka bango bongo. Totika bango kaka na maboko ya Nzambe, ekozala malamu mingi. Ngai nakopesa bino témoignage na ngai. Jour wana azokende mosala, garçon moko boye azalaki na mbongo te, fala azwa Flixbus, asengi ngai mbongo. Antuka nabimaki kaka na 6 euro ya pamba. Lelo eza dimanche, Nzambe azomona nga, eza témoignage monene. Alobi na ngai nazonga na Frankfurt, naza su na mbongo te, nakutami kaka na mbongo ya mokie. Ngai na te nalobiki, natiki carte na ngai ya banque, nakutami kaka na 6 euro. Ye soki alingaka somba, donc azalaki na posa ya 15 euro, akutamaki kaka na 6 euro ya pamba. Ngai mpe nakutami na 6 euro. Tala ndenge Nzambe amekaka bato. En tout cas, natelema, nazwa mpena, nazozwa mbongo na nga, napesi mwana mobali. Ozomona mpenza mobali kitoko, natali ye mpe bazokende, natali nga abi Nzambe. Ah, sikoyo ntango nakomi na ndako, nameki mpe koloba na bana ngai, abi ah, tosungaka bato. Tala, nakutani na likambo boye na nzela, boye boye boye. Bana balobi ke ah, ata mosusu akosaki. Ngai abi te, même akosaki, ye na Nzambe na ye, mais ngai nasungi na motema moko. Eza esengo to esengo te, bandeko na ngai? Motema ya boye tozala nango mpo ete Nzambe asala minene kati na biso. Omona obelaki maladi moko boye, Nzambe mpe asali mpe obiki. Eza oyo osala, oyo topesaka ezongelaka biso. Yango wana eza conseil la reine Nzinga apesi.